Zali kola nangai, nazali kola kisayo eloko tobengi C9. C9 ezali programme oyo ekosalisa yo pote olongola salite nyonso na nzoto tobengi na français toxine. E osalisa yo pe lisusu po okitisa mwa kilo na yo na mikolo libwa. Tolobi C9 elakisi kosokola nzoto pe kokitisa kilo na mikolo libwa. C9 eza programme. Ezali pack mobimbe, ezali produit mon côté. Alors, nakati ya produit tozali na nini. Yango na lina ibakisa yopa. Soki na fongoli C9, eloko liboso tozali na yango, babengi yango oyo, babengi yango light ultra, ezali lokola miliki etondi na soya ekosalisa yo. Sima na yango tozali na oyo tobengi gel ya aloe vera. Et lisusu omona na kati ya C9 ba pesi biso carton oyo. Carton oyo ezali na ba produit misato na kati. Ba produit misato na kati to benga yango ba produit e kosalisa yo ya liboso pona ko kolongola o to bengi ba graisse na nzoto ya mibale ko empêcher accumulation ya graisse na nzoto na yo. Et donc soki na fongoli carton bo mona na kati ezali ba plaquette. Nazu ya liboso ogomo na plaquette ezali na garcinia, ezali na garcinia pe ezali na terme. Sima na yango tozali na oyo tobengi fiber. Donc nyonso tout wana bokozwa yango na kati ya livret oyo. Livret oyo ekomi maemanso okosala na programme ya C9 na ba conseil nyonso ozali na yango. Na oexplike sikoyo na lisusu tozali na nini. Tozali na oyo maître ruban et qu'on permettre yo ne bandeli au salela. Alors, nenge nini au salela C9. Avant au banda C9, yali bosso au rozoa mettre ruban. Avant au banda, au zui mettre ruban. Au ko mesure na taille na yo na libumu, au ko mesure na maboko, au ko mesure na ba cuisse, au ko mesure na poitrine. Au zui mesure na yo, et puis au kitche pembeni. Na sima nango okeyi ko pese oke na kilo o pese poids na yo ya ebande na livre oyo o na lobby okomona awa ba pesi yo esika okokoma oyo nyonso ezalaki poids na yo na ebandeli sima nango okoma oyo nyonso ezalaki poids na yo na sima. Alors yo tango okosisa ko pese pe kozwa mesure musalo kosala ezali nini yango oyo bakomeli yo na livre lisusu na mokanda moye mozali mokanda ko guide yo. Mokolo ya yambo na tongo ukuzwa yango na bapesi awa okokamata comprimé mibale oyo ya garcinia ndenge na ola kisa omeli ozui 120 ml lokola demi verre ya gel omeli si malango kamati comprimé o eza yango moko babengi yango comprimé ya terme omeli lisusu wana mokolo mwa yambo. Mokolo mwa yambo na mokolo ya yami bale omeli bongo na tongo si malango osali 30 minutes ya exercice physique oningisi nzoto pendant 30 minutes so osala sport koleka 30 minutes mabete si malango na ba midi na midi omeli fiber ezali oyo na lakisaki yango oyo ozui yango o tche na mai ya mai omeli. Eza nango mai kaka ba mela kaka bi otia na mai ya moto te na mai okoyi komela na ba 10h ba bengi yango collation. Sima nango na midi okamati lisusu comprimé mibale tokomia na katikati comprimé mibale ya garcinia omeli sima nango comprimé ezui lisusu demi verre to 120 ml ya gel omeli sima nango ezui comprimé oyo ya terme omeli. Na midi okokamata sikoyo lutu moko ezali na kati awa. Lutu wana ezali lutu ya light ultra. Okamata osali yango lisusu na mai, obaloli mai kaka ya romela. Balobi mai ya moto kaka te mai ya romela. Osali yango basala lokwa basala serelak, omeli esili. Tanto okoma na pokwa, plaquette o lisusu kosalela. Na pokwa okamata, comprimé mibale ya garcinia oyo, omeli. Si malango zui demi verre et ça lio 120 ml ya aloe vera omeli et puis liboso ya kolala okamati susu demi verre ya oyo omeli ona lobi okosala yango mokolo ya yambo na mokolo ya mibale
Mokolo ya yambona mokolo ami balé romela eloko olia eloko te romela fruit okoyo kolia fruit plutôt et puis okoyo ko soko ki mwa makasi melande mai ebele parce que na programme oyo basengi komela mai 8 verres par jour na mokolo ya misato papesio awa na livre jour 3 tina jour 9 okosala nini plaquette au lisus mais omela ngondenge nini. Na tongo, okamati isusu, comprimé mibale a garcinia, omeli. O simanango, o zui 120 ml, to demi verre ya aloe vera, omeli. Après, o zui lisusu terme, omeli. Mais na tongo ya mokolo ya misato, o bakisi o etobengi light ultra. O zui loutu moreza na katia wabenga o mesurette. O tche na mai, o sali, omeli. Na 10 heures, o sali lisusu collation na yo. Na o etobenga ki fever, o zui sou sachet moko. Omeli, o tien na mai omeli. Si mala midi, yango ba komi. O kamati lisusu comprimé ya garcinia. Omeli. Soko silisi, o zisu comprimé ya terme. Omeli. Si mala yango, o kamati o sali light ultra na yo. Omeli. Na popwa, tango yo ozwa comprimé mi balé ya garcinia oyo. E komi li kamuna yo. O melasiko yo, o lia, biloko ya o lia. Biloko na ya o lia ya po kwa, iza biloko bako bia 600 calories. Me o koki kolo vana nenge na biso tozali, o koki ko sa la legume na yo o le. O koki ko zwa mbala o le. O koki pe ko zwa soso, parti ya pembe ya soso, na loso, o meli, o lie. Wana o za vosa, si mango avan ya ko lala, o kamati, o meli vera mai. Mais il faut s'assurer que mokolo na mokolo okosilisa omelaka 8 verres ya mai. Donc ti na 9e jour omela okosa la régime oyo nde na expliquer awa. Alors na livré na biso balakisi a nde nini ba recette yonde na zayi ko expliquer ngabi okoyo kozwa soso osali yango omeli omélanger soso na yo olena na mwaloso to zumbala ole tonini tonini. Alors si malango orotala orotanga biloko nyoso bakomia pona ba proposition ba repas pe ba pesi ba suggestion ya ba activité sportive orosala okoyo kosala marche okoyo kosala randonnée okoyo kosala oyo nyoso koki même vélo natation oyo nyoso moni kosala fou comme sport osali mais tango okoya awa na isika oyo bakomi check.